Mbote na balanje nyonso ya Dasa Temu TV, mbote na babakuku nyonso leza bakuku oye. Mams na bino ye wana na kati ya Dubai. Likambo na moto te femme sage, la femme selon mon cœur, mama deza bakuku, leza bakuku. Les abakuku, oye, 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 lelo bo moni bino moko na ma misu na bino, e en plus boyoki na ba matoi na bino ke sila bisalu bekama, pomba seni moko nzakara, azana ye innocent, ye te mutakuma ki lista, ye asalika ka exekitasyon, mama Elisa bengi ye, ale abengi ba komedien oyo mama Olive ye moko aponaki. Bona nini bino bolingaka chaque jour ezala akaka tour na bino mbule beta akana ndaku na bino soko beti na bandako abatu misusu bokomeli yango mitema mabe bofuteli yango batu bakomansale yango banalize bobongo la mitema olobata beka malobaka yoko to binemi na batu yoko to yokana tena batu me yo wana mbangu na eglise ya yabotika ko mama boyeko la kobanga nzambe Naibisa kabino toujours si la bisalo azalaka Ofeline. Tango ozo tombo la maboko no tomu noko no pona onlukela. Ofeline abatu maka mzambe nde mutako bundisa yo. Babaku kiboza la branche. Lobby vendredi toko sa la analyse. Ya domination na biso nde maka. Munazo lingavena sa la analyse. Abaku kunyon so de vrai. Kende ta la filme. Paske tango toko sa la analyse. Toza na posa o réagir. Ni ne sepeli sa kyo na katia domination. Boti kasi la biso la vanda kimia. Ba o ba tali emisyon atilus. Te bo tali emisyon atilus. Kuna si la biso lo batu nyon so ba mama top ba Gabriel. Ba répondre na ba commenter na bino. Keza si la musa lo muta komi liste. Te bo tika mwana batu avanda kimia. Tour wana eza ki tour ya mama pleres. Tour oyo eza tour ya mama top ya Gabriel. Eza tana ta moutou na moutou azwa ngonga na ye. C'est tout. C'est tout moutou na moutou azwa ngonga na ye. Chaque chose a son temps. Si la bisalo innocent, bo continue ko s'abonner na Dasa Temu.